Yambi, en plus, il est beau. Alobia Yambi Yesu. Donc, bana somi amboka Pongo bazo zela yo. Balobi, tant mususu yo kotalisa elongi na yo na kati na télévision ya tongo etani pour être banda pour recevoir l'appel. Mon frère Jean-Claude, prouver biso esika wapi Yesu akutanaki na yo. Lolenge nini Yesu alobi leloke ozonga na se na makolo na ye. Tolo bana pona elongi. Elongi o nani akelanga nango ezanzambe. Nzambe lakele elongi. Sikoyo pona okutana na Yesu. Nakutani na Yesu. Yesu abikisi ngai. Parce que ezaki ozalaki malade. Ngai nazalaki monstre. Naloba nazalaki monstre. Bana somi mboka na Congo na longoli na no micro pona koyoka kombo wana monstre. Donc continue. Ouais, tango nazoloba ki nazalaki monstre parce que nga nazali na démon na kati na ngai. Penza nakoloba ke ngai bokimoto na ngai ezalaki na nzoto na ngai lisusu te. Ezalaki déjà basi ba pesi yango na Satan. Sikoyo monstre sikoyo démon de azalaki na kati na ngai. Nde azalaki sikoyo kotambisa vie na ngai. Mais nakutani na Yesu abikisi ngai nde bomona boya en tout cas ça fait juste un mois na zongi kibomoto lisusu. Nazalaki déjà moto ya okufa yo mona ngai dernièrement tozali na lever de terre na pression bote na bindeni ni obi Jésus kaka frappanga fort parce que donc wana déjà otukamaki frappanga fort ka Jésus parce que nga wana nazali déjà envoûté nazaki na grumete moko boye nakasaki ke yango ndezaki protection pona diabolo wana nazaki na mais tango lobaki na kaka Jésus kaka Yesu kaka natalaki obona ti lebe etrabanga fort. Ya solo bana somi mboka maloba musuto lobaka to ba réponse musuto pesa kana bande kona biso to yeba te ke ta musu ko sala quelque chose na vie ya moto boyoki lisusu auti ko binisa élément moko mikolo eleka ki to kutana ki na oui bien sûr to kutana ne quelque part mais biso toujours lokola biso to ya kat liboso kati na Yesu to yeba kana kolendisa ba oyo nano baza ko traîner na biloko ezanga tina na moya lelo bana somi mboka na Congo na likolo kuna esengo etondisamaki mpo ete molimo oyo ezalaki ya kobunga ezongi na nzela. Frère Jean-Claude tozobenga yo na pokwa oyo frère Jean-Claude nzela oyo yo lobiki ozalaki na monde anotiko ebiki eza suma bitumba koleka est-ce que okokoka en tout cas na makasi oyo ya bonzambe na Jésus apesinga Jésus de Nzambe tozana esengo po ete to gagner âme amoyo penza na minute o Satan azoko trembler nazomona moto po ete alobi na yeme ya kokoka te mais elongo na Yesu balobi somo trop alors donc bozo yo kabino moko biyano c'est que penza frère malobango ekomi kovanda. Frère Jean-Claude, est-ce que oyebi kaka muto ucho tanga kombo tango bimi na kana ye ke balobi penza abanda ko toucher tout autour na yo est-ce que eloko nini yo ko sana mama? Bon en tout cas d'abord on a protégé mon mystique na protection nzambe na o baba ring nazala moi na ebiye kutu nzamba la kisanga ye Yesu ki aningi siko ati atembe na koloba siko komo na ye na bato baye ke azalaka na ye ndoki omoni ye ako touché te parce que alekisanga omoni alexanga na banzela mingi yo moko ebinga ye yo moko ovivraka basango na sala mingi basi ki komela koswana manque de respect ni biloko tuana alexanga na kana ye mais akokoka na ye parce que na sala na ngatu na ndenge ye alingaka siko ekomi ndenge nzambe so akokoka te ya solo ezalaka malamu mingi o sakana nano mukiota la degré mokileza kotambola soko ozongi pa na Yesu ata ye abimaki alobi azotalo na musika kokoka te ndenge frère Jean-Claude auti koloba frère Jean-Claude
na kanisi lelo ba mama ba papa bazali kolanda yo pe ba kolanda yo pe ba mama lelo ba sepeli epai wapi ba témoignage na yo ezali koleka donc mingi oyo bazalaki na bolengu lelo na moni tokanisaka na moni ngai moko parce que j'étais là du début jusqu'à la fin et j'ai vu les gens que je croyais ils ont reçu Jésus-Christ comme sauveur et Seigneur dans leur vie mais tango yo pesimbela na yo oyo na yamba Yesu Masiya te aleka liboso na mona kido c'est que mingi bazana no na bosakani na mokili yo okoloba nini par là. En tout cas, yo moko on remarqué tout ça qui à peu près au moins 100 personnes ou 120 personnes, même nombre na koebate, tout ça il va te belé dans l'église. Mais au moment que peu de personnes sont venues en avant pour venir avoir la bénédiction ya nzambe. Au moment que babisu soana bazo blaguer na bango. Nde bato wana bayaka o baye na église parce que bamona bango o ngana za mo Christ omoni na église baza bato na deux catégories bato ya nzambe na bana ya nzambe omoni eza nango kaka eloko ya décision ba décider na nte mais nzambe to senga nzambe kaka ko toucher bango ya solo to senga nzambe akotouche bango s'adressaki parole mingi epai na baninga na yo kozalaki na bango ya lisano pamba te yo pe osaganaki na moto ndenge tolobaka yo moko okutani na moto lelo ozongi epai na moto oyo afongola bato maboko et ça fait longtemps conseil nini lisusu okoajouter par rapport ya oyo olobaki na kati netongana na momo oyo eloko nini yo okoasire libota na bana na nzambe. Bayebaki en tout cas Satan zolala te nga nayebi ke nayebisaka ke jour wana ke basambe nazwaki guérison Jésus a guéri ngai à travers ya mosali na ye bon jour wana nalali kutu na ndoto Satan a utilisé camarade moko na ngai aye apesinga masanga na ndoto mais na bimisaki na kombo ya Jésus-Christ na boyaki après wana Satan lisusu le lendemain na ndoto amisali neti amina ngai oyo apesanga nanu cigarette na ndoto azosiplie nga kobeta mabolongo boye na mela cigarette nazwi cigarette wana emi transfer ekomi nani ekomi nzete na katikati yango na nyanti na bwaki kutu na mutu wana na semaine oyo parce que nazalaki na jeune na semaine oyo mutu wana asali biloko wana oyo alingai azalaki asi akabi ngai na deuxième monde na Satan mpona nakende ozala mobali na ye kuna ye moko aobenga ngai na telefone neti baintimidation mais moto wana ebimaki na telefone na maudit ye vraiment na kombo ya Jésus-Christ ye moko avandaki kaka calme après wana ntango nasisaki kaka kosambela na ndoto wana nga moko nakangi telefone nayebi ye azosala na ye kaka baintimidation na ye ta mosusu na omonaki azoutilize même mwasi copine na ngai mais problème ekozala te parce que nasi nayebi adversaire nayebi ndenge Satan azokotela bato mpona kodétruire mais baninga na ngai conseil na opesa bango en tout cas bamitala oyo eza nga naza na chance peut-être bango baza na chance oyo nga naza nango te nayebisi bango kaka ke nzambe akosalisa bango soki bango mpe bamipesi courage oyo ngai namipesaki nabimi Canada nake kozwa guérison na ngai na Caroline du Nord en tout cas eza courage nabimi pays mosusu tinake pays mosusu babiye kokolala na condition moko ya mabe na autobus nini mais eza kaka ke ezalaki vocation na Nzambe ayebaki ke Jean-Claude jour moko osalelama kutu ntango nazwi guérison na ngai alobi na ngai bon omoni nabikisi yo oyo eza
second chance na pesi yo eza chance ya suka kende olobango epana bato ndeti na ye lelo nasali témoignage oyo na makasi na nga kutu na mbele nakokaki te après wana nayebisi mutu na nzambe nayebisi ye sikoyo nde nini ekozala nde nini kuna ye moko alobi nakozala na ye kutu oyo ekozala kaka ebandeli me ye eloko oyo ya kosala aevoke ngai akomona eloko na kosalela ye na en tout cas nayebi te soki oremarkaki ke ntango na banda priere ezalaki nga te. Oui, ya solo bana somi ya mboka na Congo, frère Jean-Claude azali koloba oyo ete Seigneur akutani na ye, Seigneur azali kosala katikati na ye, monoko ezanga kalibaku te, ya solo tomoni biso nyonso tozalaki ba témoin oculaire. Frère Jean-Claude outi ko soulever loko moko lobi ke Satan voire même abandi ko meka ko utiliser ko sala na nzela ya copine na ngai. Mais il faut s'attendre en tout parce que yazali babengi rusé. Donc il faut s'attendre de tout, mais yo ndengo zali boye kozonga simate eza lokola naza ko koyebisa yo lisusu po ete Satana akozala toujours na besoin na yo. Donc akotika yo te. Kasi eloko na ngina loba kaka. Lelo soko moni ke na musala to na classe moi mikarata ne bandi kokota kokolobani kutu en tout cas kutu relever vraiment question moi ezali tozotanga na li motema na ngai linga naloba eloko wana kutu en tout cas ezaka mabondeli nde ame na biso bakristo mabondeli kaka ezaka kobondela nzambe osalisa parce que ngai même na classe na session passée elekaki moi bien mais session oyo parce que ezalaki vraiment que moi ya suka ezalaki ane na bango ke ane na ye mutu wana na bapacte na ye asalaki ye na Satan ezalaki ke ane oyo nde nakufa biloko tu ezalaki okende mabe na classe biloko tu ezalaki okende mabe kutu après la guérison nde na bandi o récupérer sikoyo bakuru oyo nazalaki ba échec nazalaki boye naza na classe naomona mulili na tableau naomona mulili na feuille ya examen naza na classe mais naza na classe te même coordinatrice na ngai ntango amoni nga deuxième fois alobisinga Jean-Claude, je t'avais vu. Bon, je t'ai vu la dernière fois en janvier, là. Tu étais distrait. C'était pas toi. Mais là, je vois, c'est toi. Tu es revenu un peu. Là, c'est Jean-Claude. Même à l'école, le professeur va dire, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe, Jean-Claude? Toi, le gars de l'humour, toi qu'on connaît, si tu ne viens pas en classe, les élèves, là, on dirait il y a quelque chose qui se passe de grave. Mais, en tout cas, qu'est-ce qui se passe? Maintenant, aujourd'hui, tu es revenu. J'ai eu la guérison. C'était pas moi, j'étais malade, mais Dieu m'a guéri. À travers de son Fils Jésus-Christ. Ya solo Dieu m'a guéri à travers de son Fils Jésus-Christ. Ya solo ndenge kaka tolobaka na bino bana somi ya mboka na Congo boyebi mokili ezali vraiment nungu mokili ezali makambo ebele jeunesse eza makambo ebele alors soki au passé étape à jeunesse okwei na maboko ya mabete oke kosala misala mabete olani nzela na Nzambe yeba vi na yo ekozala toujours na lolenge esengeli lelo soki toyambi ndeko na biso Jean-Claude parce que azalaki moto oyo amitikamaki na maboko na Satana oyo biso tolobi Lucifer doye penza lia na Lucifer atambola na Lucifer oyo aza koloba ezali ya lokuta te kasi frère Jean-Claude lelo yo ozali kososola Lucifer mais keba Lucifer yepe azelaka na ba angle nyonso akozelo de gauche à droite de droite à gauche lelo yo za kosambwisa ye sikoyo munduki na yo obongisi yango malamu na bongisi yango malamu vraiment na bongisi yango malamu kutu nayebi ke ye akozala wana
akozala wana kaka akolala te. Mais à travers ya ba témoignage ya ba pasteur mosusu o bazaki osala na ye Lucifer. Ezo tianga makasi mingi, ezo pesa nga ba secret ba dévoiler ba secret mosusu ya ndenge oyo ngana komi bongisa ko na nina zwa position na ngai tanga ko yako ko tantenga omoni. En tout cas ngana ebi ke ya kozala wana akokotela lisusu moto wana ondoki wana zaki alokaki ngai aya lisusu ko luka. Mais ye azwa soni parce que nazanga nzambe ndenge Ephésiens 11 3 et 4 elobi nazanga nzambe asi apamboli ngai soki alingi sikoyo azwanga okende ozwanga maboko ya Yesu ya solo soki ye Lucifer alingi kokende korécupérer lisusu akende kokutana na ye me kosi na bayuda kasi frère Jean-Claude tozali kokende vraiment na suka ya mission na biso bele baya na nzela na nzambe lokola yo tiko ya moto ezali moto lobi Yesu akoutiliser yo makasi est-ce que on changer façon de vivre en tout cas il faut pour faire ça Ephésiens 1 3 et 4 pour changer l'année donc motune yango yo to mona ebele baya nzambe abandi ko élever nzambe abandi ko élever après quelque temps ba oyo ba soutenir ye ba oyo bazala na ye ba o ba pesa ye ba conseil akomo mona bango les gens là se sont déviés, ils connaissent absolument rien dans la parole de Dieu. Maintenant c'est mon temps, tu commences à négliger les vieux qui étaient avant toi dans la parole de Dieu. Alors, on a tout allé. Est-ce que l'objet au changer de temps où Yesu a dit coopérer par miracle, le lobby vraiment que non mutaza malade, tout mutakofi, frère Jean-Claude Akia lobby na kombo na Yesu Kristo telema mutu alamuki wana okokoma mapeka likolote jamais moto oyo vraiment azana nzambe akosala ngote kutunga oyo na poto mona ebele pe to sa komona timo ya lelo non ngana kosala ndengo wana te en tout cas kutu na kolinga vraiment nazala pene na bino parce que nazwa sagesse comme ba jeune nyoso ngana olinga vraiment nazala pasteur ya ba jeune jeune au monde défi va lancer bino donc frère Jean-Claude Alobi donc Zabati Aponi toi atindé dans moment moko pour être votre pasteur donc le pasteur des jeunes de tous les jeunes ici dans la ville de Québec au Canada partout ailleurs donc tout le micro continue yo donc au Kanika ba jeune mais oui parce que biso ba jeune aujourd'hui tala ba jeune le londe bazo sakana biso biso ba jeune tala ba vie ba jeune na Québec na ville à Québec tala kutu Montréal tala Ottawa partout au Canada ba jeune to yaki awa to sa ba vie na biso a bien ta ba jeune ndenge bazo kende mabe ngai moko awa boy ngai ngana zana komba mokili Makaveli Makaveli na ebiete mitune ezali yange ya ezali yange c'est ça Makaveli ngana zai Japan siko ngana zaki intouchable wana okoiko expliquer na bana somi mboka na Congo Jabal c'est quoi Jabal na bipesa kombo wana ezali omoni nyoka wana nzambe apesa Moïse na désert aiso wangotala nyoka wana bobika ngande na miso no makisiko ngande na za nyoka wana Makaveli Jabal na za le prince siko ya mukili omoni siko ya mukili ngana za intouchable okoya na mbongo na ngana sala na za na travail na nga bien na mutuka na ngai na melaka basi na za ina basi ndenge ngana nini omoni sikoyo okoya soki oye na bote na kitoko sans maquillage na tia na nga kitoko te mais le problème est que nzambe tango alingi a utiliser yo en tout cas ayebaka ke à travers ya petit wana en tout cas na ko récupérer bato wana o zabola zalaki asia ndenge wana sikoyo
ngai vraiment na osala oyo nzambe alingi na sala parce que na aider ba jeune baninga na ngai parce que ba jeune baza na besoin ya aide ba jeune mingi awa na Québec ba orphelin bazali ba jeune oyo bayaki na ba famille oyo eza ya bango te ba na besoin ya éducation ya bien mais ba démon ba sorcier baza wana koyiba ba étoile ya ba jeune wana omona jeune azalaki bien aye awa après bambula jeune a changé akomi na esprit mosusu omoni lende wana soki okotala jour ntango nayebaka yo ozalaki omona ndenge na nga koloba petit moko sérieux mais ntango nakoti na monde wana sikoyo na monde wana na moto mosusu nazalaki kaka nasi natikali na 20% ya kimoto na nzoto en tout cas nzambe ozwa mpunga yo moto bimisinga kuna nayebi te nasala ya solo nzaka biso tolobaka yo sikoyo nzela oyo ye oyebi mpeke nzela ngo ekoma na mikakatano na ndenge lelo mpe bon lelo tozobengo na frère Jean-Claude après 6 mois ou 4 mois soki bikambusa ebandi kosalama tobenga yo na archibishop déjà non naozala kaka frère Jean-Claude donc yo ozala no frère Jean-Claude ouais naozala kaka frère Jean-Claude po oyo déjà eza batémoignage bato bakolanda partout donc oyo etikali yo lobi na yo lobi ata baye yo ozala bakobengo ka frère Jean-Claude ouais frère Jean-Claude soki nzambe akotinda ngai na évangélisation bokobenganga kaka frère Jean-Claude naozala kaka ndeko epa nzambe batitre eza te ya solo pa ya nzambe batitre eza te batitre eza na ntina te toyoki de bino moko ndenge kaka toloba sur la 3w.tongoetani.com ebongo yo okoloba nini na bandeko oyo biso nyonso toza basali na nzambe ntango mosusu nga na yamba yesu ya sela 36 ans pasteur Joël ntango mosusu 2 ans bongal est ce que faut compter banombre d'année oya na yesu bien lisala nde kokonte banombre en tout cas wana soki omoni moto akomi okonte banombre olobi ngana nasali 20 ans de ministère nini na nini ngai nde nzambe asala epa na nga moto wana ekomi siko matériel ou bien akomi komilakisa ekomi siko mpona avantage na ye moko parce que bato bamona ke ngane nasala bambula mingi na ministère okosala na yo 30 ans nga naza na 2 ans mais epa nzambe eza kaka moko soki ozosala yango soki ngai oyo nabandi kaka lelo premier témoignage na nga oyo soki nabandi kaka lelo eza kaka na motema oyo vraiment oyo naza nango lelo epa nzambe biso nyonso toza kaka na niveau moko ya solo epa ya nzambe toza na niveau moko tokomokende na suka ya interview na biso avec notre frère Jean-Claude Kisasu oyo auti koyamba yesu na mokolo mwa lelo ete yesu azali na nkembo elanga na nkolo mpe na se awa ezali na esengo mingi mpo ete na korekiperaka jeune, c'est un jeune frère oyo aye kati na yesu nazali kolancer message à tous les hommes de Dieu, à tous les serviteurs de Dieu ou servantes de Dieu epai bokokutana na elenge mobali oyo boyeba na kosunga ye mpo ete nzela ezali molai mpe bitumba esili te aza toujours kati na bitumba toyeba na kosoutenir ye na bapriere na biso soki kombo na ye eye na prière na yo tia ye mpo ete auti mosika boyoki de bino moko azalaki ndeko yo peut-être dans 2 jours, dans 2 mois, dans 3 mois tozanga ye kasi yawe lokola aza na plan oyo ayemei oyo ayebaki un jour Jean-Claude fazala mosali na ngai ndenge yakutana na ye mais akutana na Paul bongo Jean-Claude yo boma combien de personnes ana bomana moto te ngande balingai babomanga me nzamba aboyi mpona yo keke yo lobi yo mpenza okomaki monstre ta mosusu na kati wana ntango ozotambola ozomela masaka na baninga na yo mpe ta mosusu osalaki mwa gris moko na baninga estce osala mabe te na baninga
non, nasala mabe na baninga te. Kutu ngande nazaki osomba. Na biso ke nazaki o dépenser des fois, hein, ceux qui n'ont pas de $500 dans 2 jours. Des fois, je peux même gaspiller les $500 dans une journée. Dans quelques heures. Même pas, parce que ce n'a même pas de 2 jours. Dans quelques heures, 500 pièces. Et ça, n'a coûté un bateau, même 2000 par quelques heures. Au moins. Mais tiens, na sala na kutu mabete, kutu ngande babanda oloba trop. Na ye na sombelio masanga to melinga na seza moninga me yonde liboso paf téléphone oh Jean-Claude Wedine Machiavelli comme ça. Écoute, ça c'était l'hypocrisie, ngana za hypocrite était. Mais ngana na za utilisé. Il y a solo de Konabiso, Jean-Claude, il était utilisé par quelqu'un que nous tous nous connaissons au nom de Lucifer. Lucifer, c'est lui qui était avec notre frère. Aujourd'hui, il est libéré, guéri, donc par la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais nous voulons te laisser le micro de parler avec Banansomi Yamboka na Congo, Baoba Kolanda yo, Omeka Kolobera Bango, pour être tango régie et Zaliko signaler Bisso, vraiment tout comme vers la fin. À vous le micro. Peut-être parce que na répondant bien na nipona rôle ba monstre bon. Monstre wana ezali ni ezali diable oyo bazaki basi batinga. Ezaki démon oyo ezaki na ndoto na ngai. Ngai bo moto na ngai ezaki déjà basi ba bibisi yango et pas Satan. C'est ça. Ndenge wana parce que nazaki osaba acte mususu oyo ya kimoto te. Ba acte oyo vraiment oyo nazana oyo kimoto nazana ngo lelo nakokaki osala ngo te. Omoni. Nde ki monstre wana ezalaki parce que ezalaki démon. Il y a solo à rectifier pour tina na monstre linkoloba. Donc balati ça y esprit moko katikati na ye. Bino batu bokolanda témoignage oyo ezali témoignage moko très capital et puis frappant et surtout les jeunes oyo bazali ko sakana na vie. Bino ba jeunes oyo bazali ko bebisa bo jeunesse na bino to ebisa bino sur la 3w.tongoetani.com soki ke yango ezalaki te est-ce que ndebomoni Jean-Claude Kisasu auti musika na all alobi ke nga témoignage na nga fele kana ville oyo bato bayebi ngai mais soki awa te ezali mbala liboso te pe mbala ya suka te nayebi ke tokobanda kozwazwa ye mpona moma oyo tobandi kolanda vie na ye donc ndenge nini azoko évoluer ebongo frère na biso Jean-Claude Kisasu na kosepela pena mingi obeta lisusu mbela na monoko na biso ya anasema. Atika nafurahi sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niye watu mingi walinijua kwamba niko Jean-Claude Machiavelli. Leo siko Machiavelli tena, niko Jean-Claude Kisasu. Na nafurahi sana. Naweza nikakaribisha nyinyi wote ndugu. Muhimu maisha ambayo tunaishi. Tunaishi katika maisha yenye iko giza. Ukikamata kwanza unaangalia monde. Monde ni Kifaransa. Ukikamata ile D unaianza mwanzo unaitia iko démon. Monde ça veut dire démon ukirenverse. Fait que hii dunia yote hii ni shetani. Kwa hiyo shetani tumutoke amo, tumukuye Yesu Kristo. Mimi nilikuwa mfu na vyote vile nilifanyaka mwa ile njia mwa ile uhutu ambao nilikuwa amo. Antuka mimi niko naomba msamaha sana kwa sababu niliumiza maroho ya watu wengi, niliumiza hata familia yangu roho, lakini leo wakati nilikuwa huko mbele jukwani nilimuona baba yangu anafurahi, antuka anarudia anakuwa rafiki yangu tena na nimefurahi sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeona tena kicheko cha watu ambao walikuwa walishaanza kuniona wananichukia. Hata mchungaji hapa alikuwa alishaanza wewe toka kule. Wewe toka kule kwa sababu gani ilikuwa hakukuwa nataka gisi nilikuwa najiendesha. Hivi leo alijua kama ni shetani ndio alikuwa anajiendesha vile. Leo nimeona kicheko. Angalia mtu kama vile Papa Monk. Antuka yeye ni mtu wa Mungu. Ilikuwa kitu ke
sikukuwa hata tena na collaboration. Sikukuwa na waza kama Papa Mongi ataweza akanipitisha mu emission ya leo. Kwa sababu nimemuitika Yesu na kuwa mponyaji wangu na Mungu wangu, leo niko na Papa Mongi leo journalist. En tout cas mimi nafurahi sana, nimepata ile heshima ambayo mtu angelipashwa tena kupewa. Sio heshima eti kwa sababu niko politicien au niko nini, ni kwa sababu mimi nimezaliwa upya na nimeingia katika njia ya Yesu Kristo. Na nitaendelea kwa sababu mimi mbele nilikuwaga Mkatoliki, nikafanya Témoin de Jéhovah. Mimi nilikuwa napenda Mungu sana. Vitu hivi vinafika maisha ndio vinatuma mtu anaacha Mungu. Na baada ya hapo shetani naye anaingia. Unaona? Ni hivyo. Nilitembea mambo mingi sana, nilifanya vitu vingi, aliko ndo nitatuma sasa mimi nimwache Mungu wangu, kwa sababu nikimuacha nitakufa. Na nikikufa nitaenda wapi? Nitaenda mikono ya shetani. Unaona? Ndio hiyo iko pale. Omwe mie nikufe, najua na kufa, Mungu anachukua nafsi yangu. Unaona? Ndio kitu iko pale, na kukaribisha wewe wote ambao utakaisikia hii ushuhuda. Wewe wote ambaye uko na hii tatizo ambayo mimi nilipata, umkimbilie Yesu. Waganga, wachawi, wale wenyewe wa hali ya juu hawana hata kitu isipokuwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ndiye anayeokoa nafsi. Yeye ndiye anayetupatia uzima. Yeye ndiye anayekupatia nguvu na amani ya mwili na amani ya kiroho. Yeye ndiye atakaye kuokoa. Yeye ndiye baba wa baba. Yeye ndiye Bwana. Sijui nimuite aje, Yoshua Mashia. Yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu. Yeye ndiye atakayokuja kuhukumu dunia. Shetani haona kitu mbele ya Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyenitosha mimi katika mauti, ndugu yangu, umfuate yeye. Haleluya. Ya solo comprenez la zonsa. Bona biso azali kolela pona kotala ete akanisi bisika nini yazalaki, bisika nini na momo ya komi. Kolelo azali kolela, ezali kolela to soki ya lolenge nini te, ezali kolela ya esengo. Esengo pona kokumisa nzambe na ye ke azalaki deja muto deja babengaki ebembe. Kasi bozalaki vraiment ebele sur la 3w.tongwetani.com, émission oto bengi ya bana nzambe, émission oyo ememaka kaka masolo ya bana nzambe, émission na bino yango oyo toyambaki mwana ya nzambe oyo akuti na kati na elanga na nkolo. Oyo lelo oyo tozali kosepela elongo papa na likolo pa za kosepela ya solo émission na bino kaka yango oyo to benge émission ya bana nzambe ete olansi ya des critiques bobenga biso toza wana po ete tokola critique nde na loba ezalaka bilei na ngai, ezalaka bilei na ngai, ezalaki wa bino mosali na bino. Au nom de toute l'équipe, nous vous disons à la prochaine. Bye bye bye.